Rouge. Lina yo nateli biso masque boye, nabosani kuna kasaki yo te. Tala lela oyo danse, mais yo kaka ah so nalobi oyo natieli to ah olingi te, olingi nalanda yo, olingi ofongola motema te. Siko motema ngo alinga fongola, donc sikoyo nakafongolelanga motema nakomoniokwama omona olamba fufu boye mpo nalia, problème, problème, problème. Omwana otia bosani abotoli alinga loba vérité, yo na motema no mpe nolingaka mpe, mais ozozo vérité mwana bongwaka eba kolula motu ntango alingaka otala na makambo nga na mono. Vraiment mwana mwasi olati masque, mwana ye basusu teke yo ekomi liki na mikolo me lila angai façon nga nalinga lina o lina ndenge nalula yo nayebi natia litoi, natia litoi kaka koboya, natia litoi, natia litoi kaka koboya. Mais sikoyo olinga nasala sikoyo naboma nzoto, tala saki yango na biloko kuna nasomi na bamagasin na bango awa. Sikoyo naboma nzoto to nasala nini? Ou bien soki nalingi yo ndenge oboyaka wana kaka olingi nga, ah ekomi kaka problème, ah obanda konyokola nga. So nalambi fufu, olambi fufu na nga moko nakolamba nanu déjà, oyo obotolanga basali lina nyonso nazopesa nzoto, naopesa mpasi boye kaka mpona kolinga yo. Lina olingaka ngai, yo kangaka motema kaka nakangeli motema ti mokolo kolinga ngai ekoma sikoyo elingi na banda konyoko. Lina, mpasi ya nini boye? Mwasi kitoko neti yo na ndenge nalulela yo, nayebi te, nayebi te motema ngo soki kopesa ngai, nayebi te soki apesi kaka. Eza lokola moto ako afandaka na se na rez-de-chaussée, akomeli kaka na se te motala, parce na boto oyo aza nango. Lina na ngai, sikoyo olingi nasala nini? Nasomba champagne o nasala nini vraiment mpona yo Lina? Nabombaka sala. Adolosenga ba gros bisous. Adolo, eh. Association na biso ya bamama adorable. Suka. Donc bango nde makambo, bamama adorable ozwi, bamama Eme. Eme nini o mwasi ya vie patos wana kipambala pambala emba. Bango nde makambo. Kafani ini napesi bino ba gros bisous, donc nalingi bino trop, olandaka basolo yango, donc talaka. Mama, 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 bomoni Lina alingi nga, bokoyoka zuwa. Bomoni Lina ye babi eme e ve patos kitambala, ve patos kipambala pambala. Tala, omoni nakomi na Lina, akangami na ngai. Omoni bokoyoka soni bino bata liboso bokotia songisongi. Lina ya kotala ye, Lina ya kotala ye. Omoni olingi oloba soni. Adolo ozolanda mati, omoni makambo yango. Kasi makambo yango ezalaka boye. Mavelo mangoyo mama nalinga eza na moto nalinga nabosana, donc bakobosana yo te. Yo vraiment tata so mpena Nzambe bakataka kingo nanga, ekataka ntoko ya na se. Adolo, moni makambo moko sela asali yo, landa ngo kaka. Bokoyoka sango. Okosele. Bao baza na mposa bakombo na bango, batinda, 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 batinda. Babi awa na JNZ, bamama honorable, tala omoni bisu nazopesa bino biso lokola moto aoleka. Alela bino fort, donc lokola moko ebandi boye, donc ekala te staff na biso na kati ya place de fête ebandi, donc place de fête nde makambo. Tokoniefula masolo nyonso, tokoniefula masolo nyonso ekozala awa mpo tozalaka awa, tovandela awa, tolingana awa. Omoni, tala bison monene napesi ye, sala simba ye, mais bison monene déjà nga nayebi oyoki bino nyonso awa na place de fête. Tozalaka awa, tobalela awa, tobotela awa, tolingela awa, nyonso kaka awa. Donc on fait. On est à la place de fête, il y a de fête. On fête à la place de fête. Voilà. Place de fête nde makambo, talaka staff yango. Bomoni Lina ye, soki omoni ngai na nzela bobanda otongaka, omoti aluli. N'hésitez pas de liker la vidéo. Et si vous êtes nouveau sur la chaîne JNZ Nyon TV, n'oubliez pas de vous abonner et d'activer la notification pour ne rien rater.